Balandia Congo Live Télévision, Mbote, Bissika Bozomi, partout dans le monde entier pour nous Rolanda Bisso à travers chaîne YouTube de Congo Live. Oui, mais ça n'a Kolobela Bino, Matali, actualité en Boka Namso Congo, politique en Boka Namso Congo, les Lopenza de Kokutana, Namwana Mboka, Motona Ngenge, les champions, Yaidingwe, Naïpenza, Tosolo, la sur ma question, actualité Zalko Tambo, Namboka Namso Congo, surtout Nabokono, Koboma, Bokono, coronavirus, Baton. Sous le bakotia kaka tembe na yango na mona mboka edingo etokomeka penza ko beteli solo ya actualité politique ya mokolo solo lenge ni ekotambola mbote mama bonne santé na za bien. Oui, mwana mboka edingwe lelo penza bokono oya coronavirus ezali penza koboma tomoni penza tozaki na 109 cas lelo tokombongo na 123 cas selon INRB na ebite kokolo banini message ko lancer na baimboka bamsuba baza penza na ba doute na bokono penda eloko ni kokolo nazari kimokolo bate ko tomi batela nzuto na biso parce que bokono wana ezali ceux qui ont connu les Congolais basent na poto de basibela biso ke makambo les amakumwa lokuta pour source nous dans la poto bango ba biso vérité ke bo batela nzoto bango pe bakotuna bandako bazoko bimate pona bokono wana to batela nzoto bokono ezali mwana mboka na oki obiete bayi bandi comme ça poto kuna bakoti na ndako kasi biso penda gouverneur Jantini Ngobila ya mekai kokwesa mesure mikololeki to mikokota na ndako pendant 4 jours et plutôt bima lisusu kasi ba congolais mingi balelaki to kokota na ndako to kolia nini possibilité zalité difficulté zali na mboka kasi to moni ba pesi susu lolaka ba bi senge na biso to kota na ndako mokola le 6 avril to bimakino le 26 avril kasi to moni gouvernement balobi na biso to sala bongo 2 mois to futa maité couranté na likanisi wana penda kokolobani na likanisi wana babiki to kota sunanda ku le 6 na du confirmation na note na éviter parce que gouvernement pesa mayele bon bien que batuna kinchasa baliaka na taux de jour pour pas que na ko kanga na katanda ku marché zate iloko mogezate tu ça pas pauvre pour ce situation c'est bien des maladies à libala tant que tu fais des quoi beaucoup de malades il faut que mata monto kangena katanda ko kabati suna kata prison tout ça reliate ouenzizate monto je bloque reliate ba konzi bango ba 3 congélateurs 4 congélateurs ba tout nsiblo na kata ba congélateur monsieur to vivre ndengeni tout ça ko vivre te Jantini Ngobila a me kota na problème wana pour que biso banana eto sala bien. Ya dit lelo penza ba pekisa ki biso pe makambo ebele na chef de l'état pe na gouvernement na e pote maladi penza e ba komi kabwana ba pekisa ki biso ba église to ke na sous église te ça fait déjà des semaines to ko kene ba église te kasi to mona ki quelques pasteurs pe ba meka penza ko beta c'était na décision na o mokonza mboka zwaki ko pekisa ba église ndeti ndakisa pasteur mukuna o lelo pa akomi na ngambo ide pesa ko sala éveil patriotique penza lobaki likanisi wana chef de l'état zui ya kokanga ba église ezali malamu te sengeli to kenera ba église ndenge to litaki pe contre Ebola likona kati ya ko sambela ka butumo na kati na ba église ezaki likanisi ya bien boni bakanga ba église atako pasteur Neema ya le bien te sengeli bazole penda bato bazana bokona corona bakena bakuna akobikisa bango ko loba nini na likambo etali ba église kokanga pote na bokona corona ba pasteur bakolo bateki toki ne kuna ba robikisa bino oyo bakufa miso za na Saint Joseph boni babikisi bango te oyo babukana makolo boni babikisi bango te bowela ka kobikisa kaka bato na maladi ya corona non totikala kuta wana komi commerce oyo sala kata mboka commerce wana nzamba lingi yango te merci.
Oui, mon amboka Dingwe, lelo tout monde qui ex première dame na biso maman Olive Lembe et puis qui ne kotika ba kisi ya oya chloroquine o batu bande ko sa na tango akala ba pekisa yango lelo babi yango ezana pona ko bikisa bokono tout monde qui ne kotika plus de 400 boîtes ya chloroquine pe mosolo kuna na inerbe motamba ki yango bongo docteur Muyembe kasi to moni ba kambo ko bimalelo babi te ba chloroquine on ezali mabe maman Olive asali bongo pona ko boma bato na ebite na likaniso na kongola ko meka ko kanisa pona ba kiso ex première dame maman Olive apesa ki kuna na inerbe ko ko lobani totika maman Olive vanda calme soki docteur oyo azwa ki ba kisi wana amona ezali mabe alinga ikozwa yango te mais tanga azwa ki yango ayebi ki ba kisi eli bien totika okosila maman Olive makamboke boye non soki bolingi te boye na ngonga na okabola ba sportif bakomela yango po molokutana mboka na biso eleki makasi totika kokosila maman Olive makambo pamoni ke mutu nsusu azobela na ndako mutu alibosa welaka traitement ya mwana elaka mama papa kuta kipaka traitement ya mwana te mais maman a eu le traitement comme moi en hôpital kolala na mwana kotala température na mwana maman muta yebaka mais maman Olive ali maman azo surveiller bana na ye ba ndeni balali ndeni ba olamuka so le maman kazo surveiller ayiringa ta aspirine na melatonin na lobini ke maman nga komi ndoki jamais so bino bokomela ngote botika docteur wana ajo ba kisi wana aya ko tike pa edi ngana ko pesa ba sportif ba komela yango pona yibike malade na mboka eza makasi to mibatela maladie ezali makasi na mboka Congo mais ya edito ko mona na mikila poto ko mona bato batantani bango na ba hôpitaux ndenge ba ko nyuka ba ko lela na makono na coronavirus biso kino lelo yo to ko mona bato ngo pe ba ko bela maladie ya coronavirus to mona ikaka congolais moko ba wi o penda ba abandaki likamanga corona o bakanga ki kuna na aéroport Anjili kasi kino lelo congolais ko dima pendenge ni poto ko mona tata na chaîne nationale RTNC ba la que ndenge ba tandi ba malado ba ko bela bokono ya bokono wana et là quand comme publicité si on t'a confié les botala yé ya kufi mais nga soko la kisi mot nga kufi na maladi wana au la télévision na reporter au l'état plainte na reporter chaîne na bino plainte comment possible koko ya bota papa na nga ya kufi bola kisa ete kaka ngana kufi sikoyo boya olisa na télévision mais to comme na justice abone na mikila poto ba kola kisa baza kola kisa yango te to moneka ba caisse etondani ebeli na kata salle mais to monaki batute kabisa beto mona non koki ko mona yango te président ko ndima yango te Alexa Kabibimba comme président Alexa Kabibimba ya ko Alexa Kabibimba non président za mayele mutnanga kufi sava na bimisi boko no kunde na cimetière monta kufi sava bimisa yeke no kunde na cimetière to comme ça les échantillons te tangela mboka ni ba bimisi motalali na kata cercueil alali na cercueil ba moni longi na ye nani toujours risque de charge gouvernement na justice non c'est tout ce qu'on comprend. Les kanisi penza gouvernement ezui penza ya ko bimisaka ebembelelo ku kene ko kunda. Est-ce que décision na penza malamu mingi ba ko ba isengeli na lela tande ko nanga ndeto lela to leli lelo to leli talo bitoki to kundi mingi pe ba ko mo ba matanga eza dépense makambo ko sama makambe belé makambo boso to seke penza décision na ekeneti na sukata lo boko nango esili to mona ba misi moto lelo ba ko zongisa na ko te kaka la mongi ba memi tina na kunda. Na loba ki likamwana banda kala avant qu'il doive la décision monoko nzambi ya edingwe nzamba accordé yango pona ngai ya livre sur muta kufi morgue cimetière parce que na Brazzaville et Salama na Lubumbashi et na RDC et Salimaka na Angola na Luanda et Salimaka. Pourquoi ça ça parce que si vous allez bien kuluna eyaki makasi pona le kambwana ba maman ba komi ko jemba na ngoni ni
sombelanga elamba ya matanga. Oh, na ba uniforme. Madame Orata na bonne année, journée de la femme. Pas fête surtout ya basi, il faut soumettre la madame elamba. Et puis surtout toi ta fête ni. Kulu na pas ce ko kangelo bika nini yako. Ayi biso ka mala moko ke na uti matanga. Mais si ko pe ma fier à matanga et sili. Et bimbe kufi l'exa direct. Et bimbe kufi l'exa direct. Na félicité gouvernement na point oyo bazwa ki en tout cas badji point mo mala malingi mai balongole mitindo nyonso. Mais on va courir parce que bateau soit dans un bon côté. T'as nous salé comme on loué combien? Bah $10,000, bah $4,000. Ngaza na bon côté na kono le bimelanga yiwapi. Ok ne pas kunda o le même na balabala commune pas lobby yaka ko futa dépenses ça na matanga to yebi yangote. Toujours on a gagné basi bakomi kokele matanga pona kosala kolakisa ke na ke kobala les jours et bimbe elali bato bazalaka te mais so yiwa okunda lelo tande bazo ya ba bichou ba biloko kili na kata nzoto po mobali pa lobi na changer poche nanga mwasi na yaka to vanda mesa oyo bakomosala ki makango na bango na kata makambe bimbe alors na sepeli mingi na décision oyo gouverneur azui na au président Abisso a joué pour nous accompagner bimbe en tout cas et continuer kaka parce que n'a pas salle de funérailles au bas salle pour na batona na lycée et beaucoup et comme avec école pour passer les chimiques. Oui, moi l'amboka yaidi tout le monde qui peut me coller les kaki tout le monde yaidi a kolobela parti au pouvoir IDPS. Il a dit to éviter au côté na IDPS aux ara déjà membre quand IDPS te peut au soutenir car parti au pouvoir IDPS. Ngana za mwana mboka. Ba parti nyonso. Uzana kata mboka eza edingwe. Eza ta pepper de pepper nyonso eza. Tout le monde peut ba mise photo no ya membre za na carte ya pepper. Yoka. Lelo sona mo lelo ndako voisin na ngai matata ezali kuna na kosala nini nakokende kopesa bino conseil pour que mindondo ezala te pour cela kokumilo kobunda nga oyibi bien ke sur ndako na baba zo bunda nga na vandi ya muta kufi ba okanga na ngai pour que ça qui défense pour que tu me ça la maté ngalo le dingo na ki kopesa conseil na kata IDPS balabi et dingo à côté na IDPS mais c'est faux ya solo na IDPS te na gane ko kota mbula nini ngana na ki na gane ko sadire na PPRD et non na IDPS. Tant on a mon déjà que les cambios ça la makuna bazo n'a pas mis mon boulot na katamboka biso to ko to misana mon boulot te faut to côté to pesa ba conseil mingi babi ya dia lembonga kabundu pa côté la kabundu na kabuya mais nzoka nda côté na IDPS na yebi kabunde na yebi be kabuya nanu pe ba mona ngaite oyoki mais son asali yango elimawa ya ba peuple balingaka biso tolingate mindonde matabata IDPS bala kasoka mobulu ebimi tandenge babisa mobulu babisa ka mobulu na bala ko tumba ba pine ko bebisa bakar eza malamu te ya on esala kinga pasi avant que mwana akende ko beta mbunda bapisa ka biso conseil tango akere bini ke papa baki boye yo mwana uti ko beta mbunda sima yo pisa conseil ba yoka yo oyoka ni mobulu on esala matin abona drapeau potier na meso koloba ngai mutu na loba kite ya ki président na bango mutu aloba kachaki drapeau likolo ya mesa oyoki tango président na bango aloba ki CDC ngandi na ye koloba ke na lingi mobulu esala matin
bakolongola drapeau na bango te tali bango moko mingi bakoloba ye ndetika makambo na biso idps kabuya aza traître tokokendeka na désordre bongo omoni donc so basali désordre etali bango naza na kati kuna te biso na PPRD makambo wana eza te ngamo naza na PPRD bande nayalaki na ministre sport Denis Kambai nakende kosadere kuna ti lelo naza na PPRD naza na carte nanga PPRD nalingi mindondo wana te soki napesi yo conseil oyoki conseil nanga te ça va sala o motema wana elingi message lokoloba na bamilitant idps mpo bango baza déjà parti au pouvoir désordre air nyonso makambo koningisa peuple air nyonso message lokoloba nakoloba kaka ke batika mindondo tala biso na PPRD mindondo ezali te ofinga biso te tofana biso calme mais bino olingi toujours ba désordre bosala oyo kosala mais un jour bakoyeba tina edingo alobaki boye bakoyeba tina na yango pour le moment baza koyeba te merci nzambe kaka moto ayebi oyo akozwa mesure mpo nalingi te masasa ebeta na mboka na biso bato bana kokufa mpona mokulu ya PPRD non merci mona mboka tokomopusa biso na suka émission na biso leo tomonaki ne mwana ntiemi ye penza mboka bakoboya mwa bagroupe ba 30 personnes ya ba 20 personnes tomonaki ne mwana ntiemi ye penza zape moko barape metali spiritualité tomonaki ye penza bimaki na nzela na bato na ye ebele na station ma campagne basali bongo désordre akosenga ete Kabila futa ye bambongo na ye ntango azalaki député kinelo bafuti ete akosenga pe démission ya gouvernement oyo tomoni bato bazoki tapage esami kuna na station ma campagne okoloba nini na likambo penza ne mwana ntiemi ya salaki mais mwana ntiemi ali député akende esika ba député bakutanaka apesa plainte soza na raison bakofute mbongo na ye soza na raison te bakotika atika nde kotourmente kotrouble biso na kati ya mboka tovanda calme totala oyo ezali koya lobi tolingi te ke mboka na biso makila etanga lisusu tolingi yango te c'est comme si bato bakoloba ete lokola olenga nkoenda kotindika po te so mwana ntima atomboki lelo omona na poko olenga nkoe akena ndako soki atomboki lobi omona olenga kake mingi bakoloba te ndeti c'est comme si bakojouer moi j'ai entre mwana ntimi na olenga nkoe nayebi likango te parce que nga nayali politicien te esika olenga nkoe akendeke kuna nga nazalaka te esika mwana ntima akendeke pa yo olenga nkoe nga nazalaka te nga nasukaka na bureau ya kachi epai ya président na biso Frank Diongo nakendeke na souvenir nakoma etali kachi nazongi bapoliticien baza na place ntango bakutana bakendeke kosolola nga na politicien te nga naza sportif totala makambo ya sport etali nga te naza politicien te naza chef ya localité te bourgmestre te chef ya matoka te nali gouverneur de la ville lobi soko olingi oke opostile 2023 mpe yango oki olobi ke ozali kuna na PPRD tomoni mpo tie kimia na olasaki mpe mbela kimia ekota na IDPS abongo lobi likanisi ata kopostile te 2023 mpe yango tomoni ke oza mpe influent na matete okobima mpe député provincial nanu 2023 nani kokite soki kokinde to parce que moi ça na zemite yo so pesi mwana kombo moi ça na zemite o so pesi mwana kombo babungisa malema ti babungisa soki muniki moi ça komina zemi o mi ko préparer ba laete ngana no moi ça zemi na mte na ba ko préparer ba laete na ndengeni mais moi likanisi wana edi lelo pakota na assemblée te likanisi ne ko zala te parce que na comme na 2023 te so na comme na 2023 idée monsieur oyela ngai tokomi na suka ya edi message noko lancer na ba congolais nyonso bazwami partout na monde entier message penza fort noko lancer na bandeko ne ba congolais merci mingi nazo lancer bandeko na ba congolais ngana za mutu na vona na population peuple le binini lundi eza mokono wango ya pillage
Pour nous, si on côté bandako, lundi, il faut passer la pillage. Mais na moni tine ya pillage parce que mboka na saison qui sima, likolo ya pillage. Peuple va vendre calme. Tout à l'heure, il va mener biso. Pour vendre calme, nzalele qui a dit. Bon, nzalele na biso, faut ça la pillage. Faut ça la pillage. Bon, on l'aime pas quand il soit pillage, il bite moi 5 sacs à l'eau sur le sunge la balle. Non. Tout est canzé alors on général Kassongo. A je vais mesure pour les cambouis à quoi. Pour ceux qui pillage, cela vaut mieux que zéro. Nga so bina ngate dingbo kota na ndako malgré na muta makasi na kota na ndako na vandi so bi edingo bima na simizana bimi so bi edingo bima te na ko bima na ngapete na mo loso na mo fufu na mo bime na za na rien parce que le gouvernement a pesangai rien ata peperde te ata peperde ba pesangai loko mokota. Mais pendant qu'on lit à tango zara deni kambai. T'as qu'on lit bien. Tant là qu'il a deni kambai. A combien on a qu'on fait 10 francs. Là qu'il a 10 francs. Négocier ma belle kandako. Mais pour le moment, dans un local côté. Et n'est là qui peut bien. Tant là qu'il a ancien gouverneur. Qui mbembi muzungu. Yenim la semaine là une voiture. Mercedes. On a jamais fait le cola au tambola au tamana makolote assumer que ngayango c'est que sengo mingi mais na sengi na population tout ça la mon boulouté tout ça va continuer biso pour ceux qui na mon boulot qui okufa italien o edingwa lo bakite edingwa lobi je sais que boyo ki la kanga mingi boyo ki la ngai na lingi ko yokali kambo ya o toke copier o toke ko sala boye wana esbosali kimo yibi toujours risque mboka na biso ezonga toujours sima alors général Kassongo a fait mesure pour na bateau ba do sala makumbo wana a fait une décision. Merci mille. Merci. Balandia Congo Live Télévision, merci pour vos acquis et belé partout dans le monde entier pour nous l'ambition dans mon mboka yaidi na epenza to le qui n'est sur la question d'actualité za ko tambo la mboka na biso Congo bomona ki mikolele ki yaidi akomina na IDPS kasbo yo ki penda na bokebi ndenge mo la mboka ndingwa bi ya zarande na PPRD ayaki ka kokota pote mbilinga mombutu mutu zaki na kati ya IDPS nda yaki ko komeka ko ebisa bango bavanda kimia ameki penza ko beta sa population na likambo etali pillage ndenge population ba kolengela ba bimana nzela pote ba piller mona mboka edingo ya bisi bango bovana kimia total ndenge mokonza mboka akokumba biso to comme na suka. Merci na avec mon sima caméra Guy Botombela, merci na balance bana biso partout dans le monde entier, mon vieux l'impresario Claude Ndombasi depuis Londres, Adekapela Bambote depuis Londres, j'en suis bon mon papa social depuis États-Unis ngala mno so nzambazongite to monani na mikolisa nkoya.